Aussi, au soir, on a eu à haute comprimé, maman tout. Il y a mes colos, il y a théâtre, il y a icône, il y a banda, musalango, au bino bolanda. Il y a habité, il y a hôtel, il y a agation, et ça là qui est au nom d'elle. Et ça n'a bien ma casse, n'a pas non ma casse. N'a pas non peut dire ça pas bien. A bien un coup de pont de Nazaré été. N'a pas non ma casse. A bien un kilo. N'a pas non ma casse. Ok. Quand il s'agit d'accord, si pour dans un petit dans votre téléphone là, tu as un numéro à moi tout le temps. Sur les appels à répertoire. T'es tout solo. La bosse solo la qui est tout né. Qui est tout né. Ce qu'on a dans la peine de la référence té. Mais na zana na batu on a sepela na bon makasi. Mais na sepela kasiko yo na batu ba jouer makasi sepela pe na bango. Au moins na côté la bi na linga sila mingi. Na linga mutu mingi. Pour na koza la référence ya mutu moko boye penza teke non. Na linga kana jouer exemple msusu. Na kolo ba lemso na jouer le quoi asila. Ta msusu ba sacrifice aussi la asalaka. Nga na ebité na kokango te. Donc na ko jouer le quoi yete. Na tena sepela ne azaka bien jouer kitoko mais non jouer le quoi été tout le long ba biloko o ezaka mso ezaka ngana jouer le quoi nteto na zalaka lokte o mutana sala pa koma bongo yo yebi yango to sate même si mutana kota ba retraite même so abeti 2 mois 1 mois pour bimomoni ya jouer bongo yo kokate muto a jouer ki opena cotisation ce que na monde ngwa nzungu ngwa mema ki yo pour que ti de no mona ki ba komo futa pena cacher hormis ba futa na 2008 wana mutu penza wa memaki ngati akotisa inga zaki mindondo. OK. Zaki mindondo a collaboration avec Sami Mokili. Bonjour. Na fanda kana ki téléphone nga isonné. Ma Solange mindondo qui son nom. Qui son nom repose en paix. Voilà. Hein? Parce que là, il peut y avoir plus donc voilà. Yo le bien aux n'a pas problème à battre. Mais ni les cas entre yo na Fatou. Na Fatou. Abiso que tu sois problème. T'aimes songa ko bossa. T'es na habité na tout. T'es le côté. Fatou za camarade na to fan de sika moko. To ça ba voyage. Le hôtel. Bonsoir bien. Très bien. Trop même. Mais bande ko no belé pe boso na ba on peut trop bien bolia un peu bon melara mais ndeni na ba film ba retomba téléphone te ba bien na ebité wana ce que faut tout na bango pour baza vivant baza vivante bona bela te non na tourna te boso na belvite makasi OK maintenant abenga hotel te na benga ngate mozela abenga o te na zela raté soka bia benga nga benga mena zela raté okomona ko fana bana zela mutabenga nga pona yo tourner mais aka o liwa boy muto bo anda ko kipete mende boye belé maya mi se bela makasi za ka bongo hypocrisie so bien asila oui pointé ngana tete za mutu te ko to sola tete ngande sina comprendre que nga viva n'esprit ko awata le ko rete watanabe na linga mutu nyo tuna za bien na mutu nyo soto mais si on senti que mutu wa linga ngate nga pe no se effort ye pas comprendre que nga pe na linga kete mais par ça na zaka bien na mutu nyo soto nga soto da sona so mutu alinga ngate na se ele semblate na kota na pesi ba joto mbote na pesi mbote te nga viva bongo na nga sala semblate na sa semblate c'est peine à tout n'habite solo la té ay na sa semblate nga sana ba semblate que bo solo la té na mutu moko bo kota ba tebele boyo pesi mbote te na sauter non pesi pe na pesa ka mbote non sauter yango sauter alors pesi na so na visa que non na sauter na ngate na pesi ka bonjour mon collectif na pesi ka bonjour to bonsoir ici na kina fa na kwena bonsoir pe na black merci utu solo laka OK ka solo na mutu nyonso tu le balem msusu apena batu msusu o ba bimi pele msusu to solo ate par rapport le msusu na ebi eti
nayebi te siko jour akolo ozwa mbongo ekomi bwendeni awa ka place makemba bayibi nga mbongo. Nada, qu'est-ce qui se passe? Nasubi na bilamba. Nada, makambo mbongo sala ngo awa. Namonaki ezalaka lobi na yo twino osala nini oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso de. Nada, agence ya transfert na nzela. Abaki ekipe adresse te ezelango likambo ya mbongo ye moko. Ce n'est pas possible. Nada, moni na fimbo. Na biso awa. Ja, 1 minute. Opiso tsumu na bataja sa telefone. Biso ba efuka biso mbongo na nzela. Kama yo tumenga mbongo ya mwasi. Yo na mandeto yo ya bayasi. Bana okatanga pe ya bipai na bipai ya sika eye. Lelo ndenge tozala baboye. Agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya sur Chef Katanga numéro 5 entre Njamena na Kambo. Yaya conseil eza gratuit. Omoni makambo batanzela, botikela bato nzela, mais makambo transfert ya mbongo. Totikela ngo FBT. Misala nde Kazinjo. Akemba Soko che. Bazui. Soki pe kuna bache. Tozui. Bazwa kaka. On sait jamais. Yama mini. Toki. Vamos embora. Pangilomba konsabi. Yandikana epima kengoso. Epangiambe. Lufufango. Wale bisola. Vamos embora. Vamos. Bienvenue à tous et à toutes, Exemple Télévision, votre chaîne de l'excellence. Je suis Barési Baza, présentateur de l'émission Vérité Plus Plus. Grande ma joie de vous savoir très nombreux devant vos postes de téléviseurs, partout où vous nous captez, 5 sur 5, dans vos maisons, dans vos bureaux, partout où vous êtes. Alors, vous savez, cette émission Vérité Plus Plus est une émission à caractère socio-culturel dont j'ai l'habitude de recevoir les invités de marque. Selon vos demandes, Bayenio sur Bakenda Sango, Toyamarabango, porte grandement ouverte pour la bateau Nyonso. Alors aujourd'hui, nous avons un réel plaisir de Yamba Moko à Salaka. Tout bien en Nenge ba Congolais, tout ba Kino ba Benango Maboke, na lopoto to bien en art dramatique, na combo ya star na bino Oboyebi, Tidonganje avec Torbeta Mama Solo par rapport. Il y a boulot naé pour na biso la première fois tu y a un exemple de télévision tu sur la penza tu recote après dans détail à mon susu pourquoi tu à un moment donné moi disparition tu bête après moi sur le belé. Alors avant de présenter ti de hasard juste à droite nanga tu as été na pesa merci na de hasard c'est ma bilili merci na Yannick et Yale Yannick merci pour tout. Merci aussi à madame Laura Moulunda Chocho, donc un gros bisou à toi et bon séjour. Paris, Europe, Paris Yannick, Europe, voilà, bon séjour Nayo et merci à Yannick Chamba Godson, boss Amboka, patron Bogos, ma mère Clarisse Ganga depuis l'Angleterre. Bon retour au pays, Shekina Vumbi, gros bisous Nayo. Zonga Malamu, Namboka Naokuna na London. Merci Nagéris dans la merveille, Jules Monamputu, Yegeto Kamazi, mon papouche. Et FBT Misalande au Bokomona Logoana. Atelima awa nzamina nayebi te siko jour akolo ozwa mbongo ekomi bwendeni awa ka place makemba bayibi nga mbongo. Nada, qu'est-ce qui
se passe? nasubi na bilamba Nana, makambo mbongo salango awa. namonaki ezalaka lobi ti na yo twino osala nini oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso de Nana, agence ya transfert na nzela. abaki ekipe adresse te ezelango likambo ya mbongo ye moko Ce n'est pas possible. Nana, moni munga fimbo. napesi oawa opiso tumu na bataaa biso baesuka biso mbongo na nzela bana okatanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye agence na bino ya sur fbt ekomi na adresse ya sur chef katanga numéro 5 entre njamena na kambo yaya conseil eza gratuit omoni makambo ya bato ya nzela botikela bato ya nzela me makambo ya transfert ya mbongo totikela yango fbt misala nde kazinjo ekemba okotie bazwi soki mpe kuna batie tozwi bazwaka kaka on sait jamais ya mamini tokei Papa Paul Fikipo, motema maman Nathalie Fikipo, ce qu'on a besoin de la colline, on comme en toute sécurité, ça la FBT, partout au moins la FBT Zali, cohésiter te routine la colline, bon, et qu'on en toute sécurité, dans ma frais, il y a mon qui est maf, sur d'accord, nanga, faut la puissance pour dire déjà bonjour et bienvenue à Tidenganye. Bonjour Barézi. Bonne santé. Oui, ça va. Moi, grippe kakamke, mais ça va. Ça va. À mon gentil na batunion sur balinara tide. O ba sepela na musalo salela bango o continue à faire sala tilelo. Pour am suba bien tika na eto sala kaka tomona na de société. O ça bango ni. Batunion surtout o balinga nganga pe linga bino mingi. Ba bizu na bino. Ngai. Ba bizu na bango tide yo. Tide na éviter sur peut-être na ba émission belé sûrement je crois bien peut-être le bas mon ba question ndambo ozo nga musupe rosate. Mais tu reçois la radio sur pour pas ambition dans bal boso to yambayo to linga to yeba musala ngo ya tide ya art dramatique o ba benga na lingala maboke banda ngo lo lenge boni bon nga na bandango avant na salango nanu na zaka mannequin OK na zaka mannequin pas de Chris na PC bambote ya to mon président na bandango na kenda kotika mutu nakenda kotika grande sœur mon na tournage là on a accueilli nakutaki bato belé ba star déjà bazaki belé donc ba moninga batuni nana o nani ba mwana biso na bien aza bien tourner na bi na kokate tourner ko na bi ngana bilo na bino na bindi ba star ate tellement ba insistaki na yo tourner tellement na yeba ki déjà caméra ndenge zalaka naïba qui déjà scène dingue za rapos na ki mannequin naïba biloko ana déjà ebele là na tournaki ba sepela na nga bango nyonso to ba bisingo tourner bien ya ko silisa ngo so yete beba na ba ye kutabi na ye ote ya kaka pardon wana zaki et pas mamilo là ça na PC ba mbote ya trop na tourner après lobi nango na ki na silisa kango to na silisa kango na songa na fande na ngana ndaku na continuer na nga msana ngana salaka bonjour na fanda kana ki téléphone nga isonné ma Solange Mindondo qui son nom quelque chose un peu voilà comprenez hein parce que azaï pendant muta soko bazaki plus na tide nganje. Donc voilà. Abenga na téléphone. Allô Tide na biwi. Eza nani? Abinanga Mindondo. Elekele nga nonga muko Mindondo. Abenga. Donc nga muko e mona banga ke mo elekele nga. Abengi nga pona nini abinanga nazana posa na yo apesi nga rendez-vous nakepa na ye ngai nake amoni nga déjà na physique basepela ye na nga abinanga osala théâtre
bien nga sala na nga théâtre te bien mais na mona ki otuna ba bilona bien nga sala na nga penza théâtre te mamilo na tuna ni ba biloko mamilo abina sepeli na yo naza na film moko boye nakomazaki ya producteur Maboke Malbonège kotaza na PC Bambo Théâtre Maboke Malbonège ezaki Moleki Nzela abina nga nazoluka ba pression entre place na yo na olinga na chantre Magali Sisi Toyo abina nga est-ce que okoka Magali Sisi ya journaliste abina nga est-ce que okoka nabina yebite bino bosala makambo na bino nde boyebi so na okoka te mpona nga na koloba te ke non na okoka te tosisi wana lobi non apesi jour ya casting tokutana tel jour ntango nazongaki nabi yebe sepe nange boso ba casting ya nini mpona yeba ete ke non na théâtre kasi mpo lelo casting ezaka esu te bakoma bengaka na telefone ya koza na tableau boye nabi sikoyo na se référé na biso na bamannequin nde ezalaka casting ezalaka so place mo boza défilé mo foboke casting bodéfilé baponi nabi yebe sepeli na ngai so casting esu ya nini lisusu jour yango ekoki na yo kende na yo kutana nakuti ba grand impélé nakuti ba président DiCaprio nakuti ba président José de Londres ba président Dodi Kambala que son âme repose en paix ba maman Linga ba président Mundweri que son âme donc nakutana na ba grand ebele mbala moko avant nanu nini ya oyo ya mamilo apela tunaka na gamsa tunaka nazoka chance de tourner na papa Doudou que son âme repose en paix non na ça théâtre mais na vu chance de tourner na yi c'est un tableau moko na yi wana pe ba stadi ba histoire ndenge zala ba dispatcher ba rôle to ke pe tournage là to ke to silisi et cartonné GT ba sana ba fiche ba minene ko ba tindelanga bani donc et cartonna film na ma ya Moleki Nzela 2008 et cartonné dans mort ton film ezo cartonné bonga sa théâtre te na fana ngana ndako na continue ngam fana na sala les bobi ngamba tusuba otuna baso tuna nga bon c'est normal tusuba yebena bonga pour na sala théâtre te na zakina monde wana te na sepa na monde wana te pour na ta no théâtre pe na passe na sepa na monde wana te tomba oluka ngaba mona penga te pour na monde wana te mais ça batum susu na pesa numéro na aka na fin na so amuta senga numéro na pesi ka bonde za bona pesi batum susu ba koma ko meka bongo ba meka so eza numéro solo ele kapeti na fandi na mona na bato koma na ba 2012 a président Sami Mokili ba machako ba yesu ba uti répétition na Lemba 2011 2012 moi ba leki wana na ndako mwana azana talona nzu uzofanda boende na ndako yaka na baka suka na tali ba répétition e ba isengai yaka kana machako yaka ça m'a ba bon ça va yaka nga mona ba zo charge ba futu de transport so ni mazanga mona ba sombelo yaka bon d'abord solo comme ça te bosana ndeko ya na komo ti lelo. OK. Mais est-ce que comme ça qui en to yomko réaliser que et comme maintenant carrière professionnelle ezaki na 2012. OK. 2012 ni na mona ki on penza komi l'air na prison na so arme lourde na PC bambota trop ya titikalu comme tourner mona on penza musala na komolia na olia mbongo mbongo na kuna lia déjà 2008 déjà ba futanga mbongo na ngamo ya ebele ngamo lekila nga na kenda na fanda na ngai na fanda na ngai ndina yo mona openza musala la zakape fier nango vraiment pour ngale na zo sale na kotaki na zaki mwana mukepi zale na banzango penza malheureusement na kotaki ba professionnel ba ebele pe bazaki so oh yo to mona ki na clip aboye yo to mona ki de bando mona déjà ngai na talaka plafond te donc na salaka musana pesa ka le meilleur kaka voilà donc eza mutu mota proposa ki boye bopo toza basi eza comme muta ko proposer mais nga penza na lekana na bitape wana te moi tata mi boye na lekana na ngote na tunamba mo pe na zaki fimo ko na zaki respect donc mutu nyota sepele na ngamba moko le bat ba sepele na ngamba mona sa adapter pe mbala mona batu donc mutu mota zaki ya lo baboye ya sala boye donc et les qualités. C'est ça.
Voilà, c'est ça. Mais ce que comme ça, carrière professionnelle, au théâtre, mais il y a-t-il des y a-t-il des plus européens comment est-ce que vous avez la plus nani? Bon, nga penza le na kota ki na kolo bateke non natala ki mutu te to natala ki mutu te pour l'air na bandaki ko jouer to na kota bandaki ko jouer natala mutu te na bandaki jouer ka ngai kaka na zo jouer na zo jouer na nga natala penza mutu te mais na sepela kana mutu nyonso to asaka msane bien. OK. Mutu nyonso to asaka msane bien natala kaye na apprécier kaye pe na sepela kana ye. Osko yo tira comme référence bien sûr na jouer na. Bon, neti nga penza na mona kana zara pa na référence te. Donc namona nzena aliyebo na bima na kabo na bima kanga mona na aliyebo siko na zala penza na référence te mais na zala na batu on a sepela na bon makasi mais na sepela kasiko yo na batu ba joua makasi sepela pe na bango omona côté na bi na linga sila mingi na linga mutu mingi pona ko zala référence ya mutu moko boye penza te ke non na linga kana jouer exemple lemsusu na kolo ba lemsusu na jouer le quoi asila tam susu ba sacrifice aussi la salaka ngana ebité na kokango te to na ko jouer le quoi yété na te na sepela ne azaka bien jouer kitoko mais na jouer le quoi yété tout ça longa ba biloko ko ezaka mso ezaka ngana jouer le quoi nte to na salaka lo te o mutana salaka pa koma bongo yo yebi yango to sate même si mutana kota ba retraite même so abeti 2 mois 1 mois pour bimomoni ya jouer bongo yo kokate. Les gens qui jouent moko bolé au maka deuxième jour au nimbi na okoki na ote donc okokate donc okokate donc ezakaka jouer ka lokwa yo talaka maela baninga olika wa sa oyibi boche boy mais lokwa mutu te pour so lokwa mutu okokate okomate vraiment donc ti dazaka na kiye mais ba rôle ngo peut-être peu bimi sur na poto au moins sentir pour conviction comme ça que producteur pour à l'époque si tu te trouves yoza actrice ya YouTube télé lo yo apena CD ba tio pena awa ba ya dadi ba sangisi bino ba teki CD ba sangisi biso pape mutache bino mso ayebi bino tayebi mso pa yo kaneli lingala te asepe azuka o azu o ache ebimi et puis à un moment donné mutu pa ta que sorti dans la film maintenant on se met en CD te c'est ça voilà mutu azwa ki opena cotisation ce que le monde en nzungu ngwa mema ki yo pour que ti de peno mona ki ba komo futa pena caché hormis on va futa on a 2008 soir mutu penza wa memaki ngati akotisa inga zaki mindondo. OK. Zaki mindondo a collaboration avec Sami Mokili. Mon président Kotaza na PC Mbote ya trop. Donc bango ne mutu ba koma o memos ko na maboko. Bon ba memanga na maboko te. Ba kotisa nga kaka ba tant ba bengi nga wana na tourner après esili. Na kenda isuko tika mutu te. Mutu moko ta memanga isu maboko bo toto kele msa président o ba nandi bocha te. Mutu ma memanga isu. Et comme yo mo. Est-ce que coup de fil comment proposer OK. Voilà, merci beaucoup. Donc vous comprendre juste un petit parcours il y a ti de Ngange mais comme on a yo il y a solo il y a rappelé ti de Ngange tout. Oui, comme on a rappelé yango wana. Ba changer compo te to ba. Ba changer te ngamo comme on a rappelé yango wana. OK. Voilà. Et lelo yo ti de Ngange plein de succès depuis ma carrière 2000 tout on a 12 tout on a 8. Ah, place que yo monyo bandela. Déjà surtout ça déjà a plus de 10 ans de carrière parce que l'autre on a 2022. 10 ans de carrière on a pour t'aider aux garder ba bon souvenir. Ezebele. Ezebele na komanda bon, ya liboso na koloba na relation. OK. Donc ezebele na lobika moko eza déjà na relation. Donc ezebele ba bon souvenir ezebele. Et ba mauvais souvenir aussi. Ezapebele. Ou peut-être bande comme sous to ba collègue sous ba leza ou puis ba chocolat. Ezapebele. Ezapebele. Tam susu o wana ezaka makambule msusu. Yangana bandeko wana. Nakoyo beta iso na TVT. Mana ndenge banzonzo ngomba ba ya mape ba 12 ezala. Yo ba yamba ko facilement au jouer na ba grand baba no tuna te ke fio aza nani a wusu api. Te ngaba ya bon. Nga vraiment nazana iloko moko place nyonso tuna komaka. Muta sepela nanga. Na ndenga mabete. Voilà. Place nyonso tuna kotaka, place nyonso tuna komaka. Muta sepela nanga. Muta boyanga zati. Voilà. Donc mutu nyonso tu asepela nanga. Donc ba tu nyonso ba yamba facilement ba qui très bien. Très bien. Sans que yo ba murmurer, mutu so boya pour jouer na scène. Jamais.
pele na tona tunaka bona koloba pele msusu ba age nanga penza inga moko tamsa ngoma na tournage wana na zinga moko no ba yamba inga bien ba rôle au bando peut cette idée rôle une autre de soyo mozo jouer tu te sens trop à l'aise bon netinga na ko jouer ba rôle nyonso tout mais ba rôle bando peut sanga plus ya film ka loyenge pour ça loyenge des nature ti wana ya ka ba rôle esa ka ba rôle bando pesa tamsa ba la présence physique na yo ba otala babité rôle esimba et pour bando na bilo amikuse makasi na lata kabilo amikuse makasi na ya théâtre na zade ya sexy na força sexité na força sexité mais eloka mukuse pesa ka kolata bien te donc ali neti bona ninga nga sexy na lata nga sexy mais na lata nyonso na mama puta pokota oui na lata ka na lata mais plus rôle wana ndo banoza soki yo ba pesu yango au moins pendant que fan ni na tempo na o donc ça le roi jogo ba bi yo beta 5 obi bon poste na ngo o marqué ba bi OK voilà si de ngange trop d'absence na TV à un moment donné na banzonzo lelo ya YouTube parce que à l'époque ezaki c'est des bando ko tampe na ba te belé et lelo YouTube qu'est-ce qui fait que tidé tout le monde a eu dans la section, on a été dans le film, où ils ont bêté dans la YouTube. Peut-être que les gens pour si dans cette chaîne mais nazali on a un poste soit bengi nga omonanga azwanga non public ba omona ote bon public na bato sola na bango te belé ti de yo comme on appelle na bato belé je ne pense pas que yo reçoit na 10 000 personnes. Barezi. Oui, maman. Bon, on a eu à l'emmener à l'équipe de la chaîne. Yo mto invité ngati. Voilà. Kasi pona kepe msefu mtabenga ngati. Si mtabenga tenga mona kekaka. Ngamona zuka saki na kefu mtabenga ot. Eloko so mtabengi yo eza mutu a respecter a pesi valeur. Eza na ebele bakoma populaire. Mais bakouze bat musu batonga bango na bakouze bat musu baloba n'importe quoi c'est ça donc mutuye moko famille bakomi pesa valeur après mutu pas pesa valeur yo moko so se respecter te mutu so respecter ote na koya na 5 sana na 6 na kangila okene ba ye kutu ye mo mutabenga ki ona tie kaka ye moté atokei ba pesa ta tableau moko mais mutuana a considéré ngai et ça déjà considération à considérer ngai na 6 sana na 6 na ki boza mabeko benga bo abande ko lebolo barati na beaucoup fait la ka bolela ka ndeko na le to sala bandeko omoni na problème yo ndeko na na benga yo kasi eza mabete kasi ndeko ngo pa peso ka valer ça ko ndinga na ka o ba resisa émission te kasi tango bengi nga déjà et ça déjà considération considérer nga déjà bengi ngai kasi ça valeur wana kande mutulu kaka yango na pe kande to lingaka yango na pe kande protéger abiso mais ti de lelo bokoma ebele makasi surtout baleki na bino pe ba bimisi makasi o ba yepe bango baza la toile makasi yo peut-être un peu ba bolinga pe ko voyager moi mingi na ebité siko ba musu peut-être ba besoin ti de mais on a peut-être daza kité mais yo moso yepe ko benga mwana mai un tel ezala nango menga ni sala ngote ezala nango na ninga mabete yo benga te tena ninga mabete na sala ngote no esa yo za rancunier za fi de problème nga mutu ona ani na problème na théâtre aleka loba usot kandi busabo chi micro ba de bonto tuna bat bandana mikolo tina se na za problématique te ne bande ba luka problème te ngale na fanda kana batu na observe ka batu na ebike oyo tina fanda za boy o azaboy na kolinga tena sa elo moko eleze po na ebike azaboy donc na fanda na batu bien o batu musu okuta musu ko fa nete menga na fa na ebie pour na comprendre yé donc a côté na fanda ka na ninga problème te na ninga pe ba j'ai te o barezi na leke shu ba yoka na raté ngasko na sola na barezi na sola na leke shu na za te o na chepote na linga bongo te
côté nga nazali mso sola biso nyonso tout le baso ko saba guerre na ko guerre na bino libanda côté nga nazati pona nga biloko apena nga biloko tuna te alobaki azongisa azaye pa azalaki nalinga ngo te OK nalinga ngo te ngasi tokola ti tokomi boye balinga nazali makambo na baloyengi na batika yo tuna nga likambo te batika yo tuna nga likambo te bayo tikala yo tuna nga te ponga na mungala nazana nga clair so azali likambo na lobi mba moko pele na oloba na okanga kanda te sili et le lot de ce dont classé bien dans la génération yo to chona génération sikoyo bon naïba pété génération là ba génération ça par rapport à ni par rapport à musala par rapport à âge to par rapport à ni pour général kamba génération au penza na ngana yeba yo ezaka le mususu ju mususu c'est fera nix benga na Atlanta o ba tout makamba génération siko génération on répondre ni pour na yeba raté makamba génération ça génération sur base de quoi il y a génération là sur base ya boulot lelo par exemple na aider yo surtout que la musique to le barak ba fali pour faire rigoler ba 5e génération admettons au moni là tu est-ce qu'on a un théâtre tu dis que ba papa lombe zela za pena lobelo moko voilà au moins de tozala boye ezala mutu mususu abanda théâtre kala za la génération ba elombe ba président elombe matikala obima te atikala oyebana te le musika président elombe mutayebie tamususu abanda le mususu omona pa abanda le mususu na théâtre na 90 atikala oyebana te atikala obima te mais président elombe ayebi ke ebanda osala na ye siko lera yo obima na 2000 to na 2010 to tia na génération ni au moins ce que l'on a le bateau tient la génération ni pour ça bateau béni en théâtre babanda kala me baye banakati ayebani te et ça bateau musuka ozo ba obana baye ba réunion mais so tel musuka banda théâtre liboso nanga maye banaka ndeta bimate scolaire abimi et comme génération mo ba te ça kandeni yo musiko to lo bima bongo po yo oyeka maman ozupe moi pifo so batuni ça ke dépôt banda kala po yo wumela po bima bon non yeba te non yeba te bon nga na koloba yanga pousse nga na banda mamona nzonzi nge voilà nga banda mamona ba grand to na bandi ba sepel na nga nde ba bengi ngai pour nga lo banit na tête nga nyoko mana ngati na nyoko mate o nyoko mi otamo makolo o landi mutu mo simbele sako landi président bote na nyoko mate nga nyoko mate na ina bimba moso ba benga na musana na 6 na kamilo na ke na ebo na saibo lo kwa pe linga ambia so sibe to fanzi bo to sisi to panzani na nyoko mana na théâtre ngala olinga ambiance na nyoko mana na théâtre te na nyoko mate netu mso o tinga na souffre bo yango na mbongo na ifona te ngala nyoko mana théâtre te pona ya déjà bien na théâtre pour bando so déjà na ba vieno ba jogo na ya déjà obi o nga kutule na tsako ba vieno nga ba jogo ba ni kutu solo la kutu tam soupete ba autant dans sur la pesa ke belé penza te yo le bien ozara na ba problème abatu te mais nini le cas entre yo na Fatou abi so que tout soit problème tam sunga ko bosala na ebite na tu de l'autre côté Fatou za camarade na to fandi sika moko to sala ba voyage de l'autre côté bonsoir bien très bien trop même mais bande ko no belé pe bonsoir na ba on peut trop bien bolia peu bon melara mais ndeni na ba ya ba film ba retomba téléphone de ba bien na ebite wana ce que faut tout na bango pour baza vivant baza vivante wana ndisi ko eza question na bango eza yanga te pour nga na yebi o eza kati na été na ko répondre question mo te o eza yaye donc na ko répondre on te mais ba tchara ba to belé lo na ba film te mais akati de te souhaiter te mais aka o liwa boy muto bo anda occupé te mais ndebo ye belé ma ya mi se bela makazi za na bongo hypocrisie c'est hypocrisie toi muto azali bozo mona été quelque part na habité de au est-ce au vivre na mbongo théâtre ngo avant la approfondir question te mbongo théâtre compléter ka mais na vivre na mbongo théâtre te OK pour ceux qui na vivre na mbongo théâtre obi na tourner te non mais na zande na zate mais na zande na zate ko tala bo fonctionner donc mais na zande na zate babilambe ze belé zotula babiloko ba sexy wana mais depuis YouTube et banda nani opena ndeko aida yo na de ba wa fond la ba chaîne o ba collègue na yo o le cas l'équipe ba bango pe de ba YouTube et banda tisiko oh baza na bango ba na ngwe belé na tourna mabilo na bango entre autres
Queen. Ok. Amioma, Bablonzi, Bamayo. Tuna ngabilo abatibi. Ba coquette. Fatu pina tuna. Tuna bilo abatibi. Bona bela. Te non na tuna te. Boso na belvite. Makasi. Ok. Maintenant abenga hotel. Te na benga ngate. Mozela abenga ho. Te na zela te. Soka bia benga ngabenga mena zela te. Ukomona ko fana bana zela mutabenga ngapona yo tourner. Toka to fani téléphone sonné ba benga tournage. Siko. Boso bien assis là. Oui, pour anité. Ngana théâtre za mutu te oto sola tete. Ngande sina comprendre que nga va n'esprit le quoi wata. Le quoi que tu wata nabe. Na linga mutu nyoto na zabena mutu nyoso to. Mais sina senti que mutu wa linga ngate, ngape no se effort, pas comprendre que ngape na linga kete. Mais par ça na zaka bien na mutu nyoso to. Nga soto da sona ce mutu alinga ngate, non c'est les semblate. Non kota na pesi ba joto mbote na pesi mbote te. Nga viva bongo. Nga sala semblate non ça semblate. C'est pena ya tu na bito solo la te. Na ça semblate. Nga sana ba semblate ke o bo solo la te na mutu moko bo kota ba tebele boyo pesi mbote te na sauter. Non pesi pena pesa ka mbote. Non sauter. Personne n'a besoin de ça que non a sauté dans la tête. Na pesi ka bonjour mon collectif. La pesi ka bonjour to bonsoir. Ici. Na kina fa na kwena. Bonsoir bena black ici. Ou tout solo là ka. OK. Ka solo na mutu nyonso tu. Le balem se sapena batu mususu. O ba bimi pele mususu. To solo te par rapport à mususu na ebieti. Na nenga mabete. Po ezapena batu mususu ebele po ba bimi. Bana succès na poto mais na théâtre so tout n'est pas mutu molem sa ebieti. Mutu so mona on dit ça ignorance, qu'est-ce qu'on ignorer mutu te. Ayebieti. Mais ana succès na poto mais na kisa sa ebieti. Le balem mususu batu mususu bongo. Mais batu batikali nazaka bien na mutu nyoso tu. Na solaka bien. Nazaka respect na mutu nyoso tu. Non na manka mutu te. Ngata na be copine na ngai camarade na yebi ke non. Oyo toi âge moko. Na yebi ke pour ki camarade ki camarade ki pa na ngote. Mais na yebi ke oyo toi âge moko. Na yebi o ata toi ba camarade mais aza mukolo na nga. Na yebi ke oyo toi âge moko o aza mukolo na o aza yata na taba aza mukolo o aza mama bo. Na pesa mutu nyo surtout respect na ye ko tanga zoelango. Na tchaka mutu nyo surtout na place na ye. Soki de mutanga déborder mais na tchaka mutu nyo surtout na place na ye. Aussi, au niveau sur Aranaï, à haute comprimé, maman tout. Il y a mes colos, il y a théâtre, il y a icône, il y a banda, moussalango, au bino Bolanda. Il y a habité, il y a rotala django, azasio anayo. Et ça là qui est au nom d'elle. Et ça n'a bien ma casse, n'a sepelé non ma casse. N'a sepelé non peut dire ça les bien. A bien gagné coup de pondé na zalaïté. N'a sepelé non ma casse. A bien kilo. N'a sepelé non ma casse. OK. Anga sati d'accord si pour dans un sati dans votre téléphone là tu as ba numéro moi ba tout temps sur les appels na répertoire na te to solo la bo solo la ke tu ne ti de ngangi voilà donc na biso malembe déjà na shit mais ba bina ndaku na o ya mara plus ba comédien ba ya ka fort ba ya oye o ya mara penza ko ba sa bandeko na nga bona boya ndeko na nga point ba bandeko na nga c'est normal. Pour bon pas quoi bango pe ba yambanga na bandako na bango to nzo yo kinda ne na mo pass c'est qui est mais so ye pene parti au coup de pena il y a du monde bon c'est ça bongo peut-être tam sous pour mon na que non nazaka bien naza social. OK naza social donc mon na batu ba prochanga moi trop naza social. Ba qualité malamu binti de oyo moko batu balobela nga nza oyo pendeza tide oyo mo pour miyebi ke nga penda boy ti nga penza na sala effort ba qualité na nga ezali belé ki ba défaut nga penda fanga mona miyibaka na sa ba qualité belé ki ba défaut wana kutata mutalobi te nga mona miyibaka nga mo pana miyibaka mais sikoyo mon pena za sona fandi
namona pe tellement ba qualité ngo pe misusu elekaka ebele ekoma pe moi défaut ekoma pe moi défaut pour na bato tu ba comment ko abuser pour na c'est ça mais balobaka muta malamu azaka malamu ata nde tobotaka baparent ebelele mosusu ezaka so aboti bana baza mwana koyedele te tolukaka tobotaka mpe tosala babolamu moko boye no mpo lobi mutu wana azongisa te tosalaka bolamu mpo ozosala bolamu kolinga te lobi mutu wana azongisela yo mpo se mutu wana azongiseli yo ozongisaka kake no asalaka nga mpe boye yango nazongisi mais le mosusu malamu na yo wana kaka mutu mosusu akokozongisela le mosusu oyo oyebi te akokozongisela yo c'est ça lelo na salle constant moko tokomaka omona kaka ke on dirait bato na bato bakoma na bato na bango ti desko yo bato na oyo yaka banani mpo omona otali na site oyo ka même bilongo omona na filme wana ka omona suka ya bango kaka susu bango ok otala mpe maintenant rolo mpe mosusu mpe atala yango peut-être mpe mieke ye mpe pourquoi ya okoya boye te te nga nazalaka mpenza lisusu na bato ya bato te ozala makasi neki mpo le na comprendre makambo ebele omoni bateatre o mosala oyo excuse epesa biso mo maleso ebele eteya mpe biso tokomona mpe ebele tolingani te tosala mabe mpe ebele tosala mpe babolamu mpe ebele donc il faut ozala place moko boye oyo oza nango na bato te donc bato nyonso to baza bato na nga bato nyonso baza bato na nga ke baekiri ndenge ezalaki vraiment nalinga yango mpenza lisusu te atele tondako tondo tambola baekiri ti apres mutu na mutu akomi na baengagement na ye boki bamona temps ezopesa lisusu te permettre te eza nde par rapport à temps nde ezopermettre vraiment lisusu te mais tozalaka tosolaka tobenganaka eza nango kaka temps nde ezopermettre vraiment lisusu te ta mosusu tournage oyo oza nga aza mpona te ta mosusu oyo nga aza yo oza te le mosusu oyo oza boye nga na ke place boye donc epermettre vraiment te nakokola mpe babitida ozela nipo abala tida ozela nipo abala libala ngo ezala compétition natunika omoni bo na théâtre ka ifo so oyo bali so oyekamba mobali mpo na nga nalobaka omoni libala eza lokola chaussure ozala nango bien ofana nango bien ozwa pointure na yo endo obeti boye basket na yo ozwa pointure na yo donc nakofana nango ata ti lobi esanga mpasi te donc ozwa pointure na yo olata chaussure mosuku moka koza mpo oluli yango kaka osepeli nango mpe babiloko ekoma kosala biso ebele eza koanvie libala banviaka mutu te banvia eloko te mpe banviaka mutu te yo anvie oyo oza nango yo kotiala mosusu libala na yo ezala mosusu na 2026 yo précipité déjà mosusu na 2020 mpo tida balaki mpo na nga mpe fo na bala obali après 6 mois bokabwani sikoyo osali nini akwabwana libala yango mpo nga lobaka ntango ozozwa engagement moko boye il faut sepela na nyonso tout soki oza bamakambo no osalaka tika otika obi te sikoyo mpenza nakomi prêt ou prête libala mpe oyo nazwi aza ya ngai omweke babiloko mosusu eyaka toyeba makambo mosusu eyaka le mosusu eyeba esali kaka ndenge esalaka wana mais so otika obi te sikoyo mpenza na se concentre na bala fo nde se concentre na yo ozwa na eloko na babia yo moko ozwi mpe eloko no moi mpe ebimi na sachet si ndenge aza boye side aza marie te aza fiancé te mais aza libre te
te non na boti te Bota. non bota Kala te. kala te Papa ça bien maman. obi Papa ça bien maman. wani te On a appelé du bal un jour au fan na papa na au servir. ino kokoma makasi Expérience on joue. obi Baba ndeko na omona o babala ke na o donc. ate pe bandeko na nga atandi bapaya bakotompa ya koyo servir ye ata o kasi ne papa ya mpona service nani ya servir na naza makasi nango na mpo nga mo na sisa na hotese ok na sisa na hotese donc naza na makasi kote wana babe olinga mpe bolingo fort na banio olango mpe makasi batongo bayaka mpa na te nga mpenza omoni nga nasepelaka nzambe asalanga bien ok asalanga bien siko pwani nalingaka soto oninga na motu nalingeli onyokolanga te naza na fasite oboya eloko enyokolanga quelque soit soki nini nga naza na fasite nalingeli onyokolanga te soki naolinga eloko enyokola moninga te naotelemela ngo naolinga te bonga moko e naosupporte na ngango te ngeli onyokolanga extrêmement abetenga lisolo abanyokola fort wana kosi abitidi azolela kolanda baloyengana te na bolingo alelaka mabe na bolingo yuma azalaka na ye te yanke mpe azalaka na ye te me nga nde sikoyo nakoka eloko enyokolanga te eloko enyokolanga natika yango donc naza na facilité ya otika eloko ezonyokolanga nakotika yango nakoyoka mpe ya mpasi lelo lobi ti lobi okuna esili opasa bolingo esukaka na bolingo mais soki na bolingo so obanda déjà kolinga so ozala choqué te un jour na bolingo se kolinga te se kolinga te relation oyo ya tide na bajoueur yaka ndeni olingaka bale fort te bon nga mpenza bale bon nalingaka bale ka nde eza nalingaka bale nalingaka foot mais sikoyo na comprendre te nazala nanga fanatique nango vraimen te mais nazala na bekipe nanga nalingaka nalingaka DSMP mais so yebisanga tenge bakomba bajoueur ya DSMP babeta nayebi te nayebi ata komba moko te nalingaka Real so lobi natengela bakomba bajoueur ya Real nayebaki 3 Cristiano Alongwe Marcelo na Benzema nde nayebi oyo nayebi na bakombo nayebi na bilongi boye misuka nayokaka mais nakanga bakombo te nanga do mais équipe nanga so ezobeta mpenza ko nalata ya Real match nata nango kaso natie ba wo nalinga bongo nalinga mingi bafootbiere moni bato babetaka baloisir oyo mwana otai palo ata wana mpe wo apiese aussi Cécile entre chambre na salon tida posaka mingi kofanda biso aza na ndako sona na ndako nga fanda partout nakipa place te partout distraction monene oyo soki ofanda pale olingaka mingi kose distraire na nini téléphone nakaka bona téléphone plat préféré nango papa frère nanga nalingaka mbisa mai na makemba olingaka mobali oyo obala oyo aza ndeni bon mobali oyo obala nga nazalaka mpenza na critère mpona décrire te nga mobali oyo obala nga eza mobali oyo osepesa motema na nga oyo obeta nga nde yango wana mobali na nga nakoloba le mosusu nalinga mbala pembe sikoyo nakutela mobali mwa mwindu nasepeli na ye omoi teke nabomi de ya critère na nga oyo nalinga mobali moko ya molai boyeboye nakutela mobali mo boye ta mosusu wani meme te to aleki nga mokie mais nasepeli na ye omoi teke nabomi critère na nga donc nga critère na nga eza motema mobali oyo obetisa mpo eza na bato mosusu so olingi moto mosusu ata yo ndenge ozala so olingi mwasi moko boye so omoni to omoni motu makoka loka yo mpe motema etie tia eza mpe okofanda mpasi moko boye omoni motu mona mosusu motie tia mais eza motu mosusu boza na bino mwasi na mobali me abetisaka yo te abetisa motema no te mais boza na bino mwasi na mobali oui ezalaka po comment ça fait que ele mosusu motu yo critère nde eza mibala ya mwindu sekotofa mibala pembe soki oza na choix te omoni soki oza na choix te soki oza na choix te na bolingo fo olukaka motu oyo abetisa motema na yo ke oluka mobali mo boya monene to te to nini boki okute na omoi te kosali choix mabe ntango okota na ndako ya libala okute sikoyo wana libanda alingi yo
omoi tokobebisa libala nao okende mpo kota mpoza bagunda o te abeti motema nao te yango okenda eloko nini na viti dolingaka te basala o nalinga moto akosanga te nalinga moto akosanga te nalinga vérité bakosaka mpe ebele obi te bakosanga ebele te eza nde eloko oyo nalingaka te nalinga nde lokuta te nalinga lokuta te. Voilà, merci beaucoup Tidé. Tu connais monsieur presque na suka. RDC courant. Voilà. To linga onka bongo. Mais Tidé bande ko belé ba ro sala pe ba YouTube na bango. Qu'est-ce qui manque Tidé ça la YouTube? Ozo banga oza prête. Non, eza nango pona bongo te mais eloko nyonso tout eza kana temps nango. Eza te pour moninga salinga pe fona sala. Pour intel salinga pe fona sala te. So esali ke non na sala. So na komi na temps nango o esengi non na sala non sala nga. Non sala. Non, déjà yango, eza déjà na kasa ba idée na o. Eza la nango. So na bikina na sala non sala nga. Poni les angles loko te na ko fana ka le bout na fungoli piu piu na tini bato na fungoli c'est bon boy. Les angles loko te. Voilà, tu connais ça presque na suka. Pour l'émission et puis mot de la fin. Bon, merci na Barizi. OK. Ndenge okanisinga obengi nga oyambinga na émission na yo vraiment. Émission moko ya kitoko na sepeli vraiment makasi. Merci na bandiko na biso nyonso tout. O bazo tala biso. Bafana na biso, public na biso. Bo sepela ka na biso te na makamyo to auto salaka. Si to sali mabe, il faut ba porter à biso ba correction. Bondima kaka nyonso tout te auto saka so besoin ndima nyonso tout quelque part besoin aider pe biso te. Voilà. Émission o dengezo leka na yebi kelem susu batumsu ba ko sepela. Batumsu pelem susu ba ko sepela te. Soki bomoni ke non na beta ki libako place mo po tozaka batu. Exact. Tozaka batu na koloba pe loko moko mabe mutu so sepe nango te bolimbisa. Bolimbisa. E ba fa na nyonso tout o na linga kabino ba mbote nanga na kopesa epa ya Sephora Nix na Atlanta. Fatima Kaponda, Laura Aloko, motema ya Prince Zapi, Amelia Ngange, Duke Ngange na pesi bambote nanga na Monvier, Trésor Loi LL na pesi bambote ya trop bambote na pesi na mon cordon apataki kifu Fish Mungongo ya Willy Kasanda Vekas ya yo yango na pesi bambote nanga na Mami Elemani Bouza vraiment ebele et pourquoi pas na Malvero mbia motema ya kulutu porto bambote na yango wana Sema Mayaz bambote na yango wana na peso bambote ya trop Gautier Lisasi Papa Bio Papa Bio bambote na yo yango wana vraiment Bouza ebele na lingaka bino vraiment mingi na porta bino vraiment na cœur tokutani mbala ya sima. Voilà, merci beaucoup. Mais si vous avez contacté vous Sandrine. Si vous avez contacté nga ba contacter yo. OK. Ouais. Pour tout ça peka bato, numéro pe ba pesa ngo kaka boy teza mutu nso tout pété ya linga kayo boy ko panza vraiment numéro boy té so mutu za pour ça nga soki a contacter Barizi oyi bande nya ko sala. Merci beaucoup Tidé Ngange, ça n'est fini pour aujourd'hui. Merci à tout le monde. Nous avons été gentil avec vous du début à la fin et gentil aussi avec notre invité tous les étaient tout choqués pour tout bon moi ba question belé makasi tout bon abiso tout tiki azana à l'aise pour bien pour la deuxième fois qui m'a biso te quoi. Voilà, merci na bino nyonso, merci na Tidé de nous répondre à l'invitation. Voilà, merci na DEO Azaïs Mabilili, merci na Yannick et Yale Abayanik. Merci infiniment. Na Jérusalem à la merveille moi na mami vient na Willy Claude Jama na kati à Londres na ebike na rolia kara tant que via Zali Malik Arafat Malik félicitations encore de nouveau papa bravo et félicitations Malik Arafat félicitations et merci à Gilles Monamputu Yegeto Kamazi depuis Montréal depuis le Canada. Voilà. Quant à moi, restez connectés sur nos antennes. Mon numéro est affiché au bas de vos écrans pour les remarques ou les suggestions. Vous avez besoin de contacter au contact en direct. Au Benka, numéro to commuana.
passer au numéro na e beaucoup cela on est peu compliqué sauf que aza fiancé te maza occupé to suki wana to mwana masima bye bye vamos embora pangilomba kwansalie yamtitana epima kengoso epangiambe lufufango walebisola vamos embora vamos Exemple TV Kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Batou Bolinga Nada, encore comme il y a 100 périques, il faut s'abonner. Vous s'abonner à Exemple TV. C'est Exemple TV. Vous s'abonner à la chaîne YouTube. Exemple TV Kitoko, rien à dire. Il y a un exemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Si on voit des exemplaires en autres, il y a s'abonner. Exemple télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de... C'est vraiment... Il y a dans la lignée, il y a dans la nzela. Exemple TV Kitoko, rien à dire.